a commis président de la République après abomi Laurent Désiré Kabila. Au moment où na cravate, ayebi ata côté ma liboso ya ndenge batele ma liboso ya télévision. Le lot commis mabundi a commis misouana asia meli makila ba congolais kangiye abimi lokola moto. Est-ce qu'il n'a pas de politique à Nambe? Et ça biso ba congolais tout ça ba traître. Biso ba congolais tout ça ba traître. Ba politiciens congolais baza ba traître. Bazali ko ça la politique dans le lenge ya honnêteté pour le peuple souveraineté. Bazali ko ça la pour na mabumu na bango. Yango ane biso to zali ko déclarer nzambe apesa biso choix na ye. Tomoni Minako oyo azali président ya Assemblée nationale ya Kabila. Na Jean-Pierre Mbemba na Muzitu. Baye kosala nini bisika oyo ya ba opposant. Total aboye information ebimi Kengondondo oyo azali sénateur, azali président ya ba Sénat, ba sénateur na Jean-Pierre Mbemba na Muzitu. Batumi bale wana bayaki kosala nini. Après Kobo sénateur, Jean-Pierre aussi, il est sénateur ya Kabila. Tant azaki na prison, abimi na prison. Pas abimi, est-ce que sur le peuple congolais, sur le peuple congolais, direct à Zongi Wapi, na kati ya Kisasa, à côté de la maison, ba pesi bambongo na pendant des temps, ba to Kabila, parce que Kabila n'a pas autorisation pour ba pesi mbongo. Sur Kabila boyaki, ba nga ba pesi été, ba zu ki tambala ba meya ba sénateur, ba latissier. Donc ba latissier ko lakisa biso ke azali mutu na nga ya musala. Vous comprenez? Parce que tout salaire azali ko bimana kati ya parlement ezali na signature ya mokonzi na bango. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3xw.congofrance.com. Merci toujours parce que vous avez belé votre émission la biso Shotem est représenté par votre humble serviteur Yannick Wenge. Merci de vous abonner pour Congo France pour la information net, peu clair, chers amis fidèles téléspectateurs. Émission Shotem tout sur leur mambo. Belé au Italie. Mboka na bino Congo, mboka na biso pardon. Comme on a Yannick Wenge, moto o atona na kibonzambe, biso so nzambe te. Ezama passe mingi. Chers amis fidèles téléspectateurs, lelo na su na SNO makasi, comprenez ce moninga place yo. Bobi kenaza na papa Peter Mukendi, les grands combattants dans analyste o azara na dirba ou taramboka musika, tous en pour tout sur la mboka na biso Congo. Ya ko kovanda te, ça a tout sur la makambu ya mboka na papa Peter na peso mbote pe oza boyi malamu na Johannesburg. Merci ndonanga Yannick, merci Balandio bazolanda biso na tongo ya lelo. Ezali esengo mingi ko ya manga lisusu na tongo parce que epesami na moto nyonso te tozomusi lisusu matondi epa nkolo oyo alingaki ke lelo tokuta na yo lisusu bapesi lisusu mbote epa bandeko bazali kolanda biso na tongo ya lelo oyo bakontinua kolanda biso napesi mbote pe epa ya Didi Dipumba oyo azali mokonzi ya Congo France napesi mbote ndeko na ngai Yannick yo utuzana yo na pesi tonton Lucien mbote oyo azasima caméra na pesi ba congolais bana nzambe nyonso mbote toye poto meka kosolola po ngai na sera yebisa yo ke ngai za Congo soki za Congo te za mawatro dans naza na Afrique du Sud mais motema na ngai za na Afrique du Sud te motema za na Congo na omona ba congolais bazo souffrir nazo mona ba congolais ba okufwa ba étudier bazo beta bango masasi de nyonso wana ezali passe na kati ya motema yango tokoki kofana na mboka o biso tofandi te il faut toyaka kaka tomeka tosolola mituna ezaka ya bino après tomeka ndenge nini tokosolola bandeko oyo bazali kolanda biso na tongo ya lelo. Merci beaucoup papa Peter Mukendi. Déclaration to ko sala mai pa président ya Syrie ou Russie a to ko déclarer le bi Afrique est un cimetière do ba président nyonso bazwa ka mbongo baké kotonga Liban dans Afrique et là cimetière ça que c'est vraiment biso africain le toujours de kufa da poso Afrique est cimetière c'est que biso ce soit derrière kufa. Bon, ezali comme tel que biso africain to za ko kufa te ezali terme mot utilisé ya kolakisa ke africain nano tikala koyeba valeur ya mboka na ete africaine atikala koyeba nano valeur ya continent na ete c'est-à-dire bazuzu wa mbongo ba président de la République ba konzi ya Afrique bango so ba yibi na Afrique mbongo na bango ekendaka na poto bana na bango batangaka na poto pourquoi pas ko bongisa pe ba école
ya malamu ba hôpitaux ya malamu na ba mboka bino bozali na Afrique wana ole bo banda ko yepa na biso pe to kipe ko ya parce que on a fait décider à l'époque tozaki na ba minele belé ata Mandela zaki na prison mais ba sud africain bazali ko ya na Congo bazoya ko zo ba soin na bango na Congo c'est-à-dire toza capable ya ko tonga ba hôpitaux ya kitoko nous sommes capables ya ko tonga ba banque ya minene oyo ba africain oyo batangi oyo bazana mayele to sali yango na ndenge ya Afrique awa après ekibia maintenant a utiliser terme ona ezalité ki afingi ba africain azali koloba réalité ya koloba ke tozali na bomoto na kati na biso te biso to kanisi kaka ke soki bilo na biso ezali kuna nde ezali sécurisé or que nous sommes incapables toza capable ya ko bomba biloko na biso na mboka ya bakoko na biso koleka kutu soki ezali kuna obita mbongo na yo ezali ko ezali na ba banque oza na Suisse oyebi ke Suisse et vivra kana ba mbongo ya ba président africaine oyo bakenda ko bombisa mbongo kuna bazana richesse mosusu ya malonga te ezaka ba mbongo yo zui mbongo oli osali lango na mboka nayo okiko chango kuna ba pourcentage wana bango bazozwa nde mbongo nyusu o bango bazosali yango wana ba mbongo wana bazali ko defisa batu o bazali ko sala ba business batu ba compagnie ya minene bango bazali na ba intérêt bazozwa likolo ya ba mbongo biso tozozwa na Afrique tozokende ocha kuna oyuka kaka ke ba mbongo wana nde yango ezosala ke ba mboka wana et vivre c'est pour cela lobi ke Afrique ezali cimetière. Ok, merci beaucoup Papa Peter Mukendi, mais le fait que nous avons déclaré, il y a une partie qui va participer à ma élection, ma boy lobby, ce qui est Kambo, Bazong là-bas, on a habité des mamans, ça sera toujours dans Mbutu Mbutu. Merci, on a Yannick na Mutu na Utuninga ya Mutuya, Tonga lelo bande bazali kolanda biso. Obi Frank Jong na benga combattant résistant sur le terrain. Frank Jom azali lokola ba combattant mosusu te. Frank Jom na benga ka grand résistant ou a résisté à Kabila sur le terrain. Au moni place tu balazali. Et c'est ngaki Frank Jom ce gazaki traître. Anya comme premier ministre à Congo. Ba proposer ba sorte ba ministère belé. Il était toujours à côté ya Papa Etienne Tshisekedi. Alors bi ngai na ko défendre valeur ya mboka nanga na kufwa mobola mais na kati nanga na yibi makambo nazali kosala Frank Jong ba sala tout nyoso ba corrompre ba pesa ba ministère ti e komaki ke ba pesa poste ya nini poste ya premier ministre aboya c'était comme ça ba moni ke moto yo azali makasi poke ba récupérer ba monike non il faut kaka soki to tiki libanda Frank Jong o sama mususu oyo e okolekela biso c'était comme ça ba sala ka e complot ba koteli na lopango bakangiye ba kosile ki ba kutiye na ba minduki ba tunaye ba betaso ba policier nde condamnation oyo Frank Jong un combattant résistant on ninga na benga kaye nakati ya buloko ya makala nde asali déclaration ya moni milulu ezali ko ya mikolo oyo ezali ko ya dans quelques semaines awa ezali déjà ko lakisa ke ekozala na honnêteté te ekozala makambo ebele oyo koleka na mboka na biso oleye amikotisa na salité oyo ezali ko ya mikolo azui décision ko lobake ngai na parti politique nanga na ba oyo yanga bazali kondimilanga en tant que ngai naza président na bango na kozala na biloko wana te soki liwa ekozala lobby maboko na ngai ezala pembe lisumu moko te ezala na kati na nga na kati ya bandeko na ngai oyo bazali sima na ngai bazali kosoutenir ngai na kati ya parti politique na ye c'est-à-dire Frank Jong azali mutu oyo azali na honnêteté mingi na kati na ye azali mutu oyo atambolaka na sincérité oyebi na tosala na émission na loba ke Frank Jong awanza na prison na yoki kombo ya mutu moko te libanda azali koko sela lisusu te parce que Frank Jong bazali koko sela ke azali mutu aner Frank Jong azo travailler na batu ya Kabila Frank Jong azo zwa ba information boy mais jour bakanga Frank Jong ba beki Frank Jong
mutu moko te jusqu'aujourd'hui na tikala ko yoka buzoba na internet oyo bazali ko accuser comme mutu oyo azali ko travailler pembeni ya politique nambe mais le lo oyo Franck Diom azo souffrir na kati ya prison ye moko yango wana congolais azaka pressé ya ko interpréter likambo oyo ayebite mais en réalité ayebi na information moko te ole azela atuna ba pesa ba information ya solo mais tellement oyebi média lelo et comment lokola to comment ba star il faut le kana média ba mona yo ni nozali koloba ba mosu ba lobi bazali ko sepela ne ba mosu ba lobaka nde ba fingaka or que tozali ko ya ko finga batute il faut ko ya ko pesa information vrai oyo ba ndeko bazali ko zela ozo comprendre ce que ozali ya likambo ya koloba te liboso ya télévision ko ilekate parce que to komi cette télévision lokola to komi ba star te ba congolais ba ebele ba millions de congolais bazali kolanda biso c'est-à-dire tant ozali ko ya liboso ya télévision memela bango information vraie memela bango sango ya malamu oyo ekozala na kati ya mitema na bango après information na ezali information te ozali ko beta monoko memela bango oyo bango bazali kozela epa na yo c'est pour cela to yaka ceux qui n'ont pas d'information te na koyate mais ceux qui n'ont pas d'information il faut na leka na yebisa bandeko na nga makambo ezali koleka c'est pas que na leka on a bando finga bato maintenant nazali ko finga bato yebi kinga pe na boti bana un jour pe bana wana bana nanga baninga na bango bazomona ninge papa pita mukende azali ko finga mais ba ko yisa yo ko zanka comportement lokola papa na yo voilà c'est-à-dire tozali ko ya ko enseigner tozali ko ya ko pesa ba information ce que tozana ngote to yate mais ce que tozana information c'est nous sommes obligés ya kolobake il faut toleka papa Yannick nazali ko ya to fandi to sololi après to ici nazui bisaka nanga nazongi mboka nanga na dirba. Merci beaucoup, très bien répondu. Tout comprendre vraiment, à les boss José Di Pumba à comprendre Nengi Mamba Mboka Ozo qui est toujours le mal. Tout moi tour la Genève, c'est pour te mettre les solangote. Yozaki wa insista qui peut aussi poser le bibo à la boyo kani boza bo mokone bo kekuna tout ça tout moi qui va leader ou sur opposition parce que la déclaration ceux qui muninga bimi base bochabo était pour encore intoxiquer les lots on dirait kati na bango na ti bando tambola afu décide ba kesu wa kukuta ti ba kendati ko suka na Genève bango na bango ne koyoka na tezana na kati ko tonga na entre bango na bango ti les opposition eza ko kabwana réaction na ezani papa. Merci papa Yannick, merci bandeko bazali kolanda ngai na tongo lelo na banzi bato bazali penza abonné na Congo France. Ko balanda penza Congo France. Tout ça qui n'a eu presque 2 missions ya kolandana. Na tchaki mai na vion na ngaite ya kolobake bandeko na biso ya ba leader ya opposition balakisa amour pour un intérêt général. Il y a le peuple souverain et le peuple congolais. Tout ça là, on a eu 2 émissions. Même émission où tout le si là on a ils allaient avant banda milulu na bango et les kaki na kati ya Genève. Nous on a Yannick au moninga na yaka na za fanatique te. OK. Na za fanatique ya mutute. Na yibi président na nga c'est Moïse Katumbi. Mais ceux qui Moïse Katumbi a beki libanda na koya na lobi ke no awa penza président nanga Katumbi abetaki libanda parce que tozali kolobela makambo ya mboka ya Congo oyo ezali ba groupe ya ba musiciens ba ye bazali kokumisa club na bango o bakende kobeta na concert constat etondité biso to ya te tozaki eza danger te tozali kolobela makambo ya Congo parce que biso nyonso tozali appelé à kolobake un jour génération ya biso et koleka génération ya sike koyaka mais nini tozali kotikela bango sima ndeko nanga Yannick makambo nyusu bandaki très bien ezali kokinde très bien na ndenge bayaka awa na Afrique du Sud awa Pretoria soki Pretoria so Johannesburg je pense c'était Johannesburg voilà makambo ezali très bien taba komi na Genève ne bisika munguna akoteli bango munguna ngo autiwa pipe ezaki na yango siko ngai nazo ya awa avec 100 sentiments nazali ko ya koloba réalité Martin Fayulu aza combattant aza résistant mutu ngana ndimaka ye azali mutu oyo na histoire na ye ya politique na pesa ye loboko ozo comprendre aza mutu moko a inspiranga
asa mutu moko abunda sur le terrain. Tato zongi na communauté internationale où ils aient coupé ça va sondage na mboka. Ba yebisu biso ke c'est tellement président nanga Moïse Katumbi azaki na 82% il y a batu oyo bazali aki kozela, c'est-à-dire Congo mobimba 4 coins ya Congo ezaki sûr avec Katumbi. Mais au yebi qui est situation et les autres les kanamboka na biso bandoki wana bazana besoin ko yoka mongongo wa Katumbi te. Totikali na 4 ba opposants ya solo o bazaki sur le terrain. Martin Fayulu, professeur Freddy Matungulu, tozaki na Kamere ngana ndi makaete na Félix Tshisekedi. Communauté internationale baza ba congolais te. C'est d'ailleurs ceux qui basali sondage na bango, basali sondage na bango na honnêteté. Ta ba pesi Shadari 16%, c'est-à-dire c'est vrai. Ba congolais ba voter Shadari ezali kaka bato bazali na kati ya Kabila. Mais Shadari a comme président de la République était. Ba yebisi bino ke muto oyo azali populaire aujourd'hui, c'était qui? C'était Félix Tshisekedi. Ta ba solo liawa. Ba solo la ya koloba ke bazo tala na ba base na bango popularité ya mutu sur le terrain. Vous allez koyoka. Nyoso na ba legré ngo bien. Ta ba komi na Genève pour bazulia biso résultat valable. Bisika munguna kokoti. Tomoni Minako oyo azali président ya Assemblée nationale ya Kabila. Na Jean-Pierre Mbemba na Muzitu. Baye kosala nini bisika oyo ya ba opposant. Total boye information ebimi Kengo Ndondo oyo azali sénateur, azali président ya ba Sénat, ba sénateur na Jean-Pierre Mbemba na Muzitu batumi bale wana bayaki kosala nini nde bisika oyo na yebisaki yoke bisika nzambe azali te molili ekokota après ceux qui molili ekota eloko nyonso bokosala parce que leki na lolenge ya mabe nzambe akozala te après nzambe akopesa bino mokongo. Vous comprenez nga? Obe Minako azali mutu ya Kabila oyo azali président ya Assemblée nationale azali ko défendre et politique Kanambe un Rwandais Mutuchi boyebi Kengo Ndondo au rôle na ye azali nango na Congo. Ce n'est pas que Kengo Ndondo même pas un jour a ko défendre le peuple congolais. Kengo Ndondo azaka na service ya ba mindele. Kengo Ndondo asala déclaration officielle après Mobutu kokima na ye que azaki na Zaïre pour na service ya camarade na ye. Mais ba congolais ba politiciens wana nyoso bazali ko bossa la déclaration ya moto nano akufate azali na bomoi azali susu kuna, c'est-à-dire Kengo Ndondo azali ko travailler. Ce n'est pas qu'il est là pour le peuple congolais, mais il est là pour na intérêt ya ba mindele oyo batingi na service. Ce que tozongi mwanda mosima okuta Laurent Désiré Kabila aboya Kengo Ndondo ba imposa Laurent Désiré Kabila Kengo Ndondo pas ba mindele Kengo et Laurent Désiré Lobi na ko travailler pas na mutu oyo nyonso asalaka na Mobutu. Vous comprenez? Aye comprendre Kengo Ndondo c'était quelqu'un, un pion oyo azali na faveur à ba mindele oyo nyonso azali koleka na Congo ye azali ko ipesa bango ba information. Kengo Ndondo akokoma boni boni na bisika ya ba congolais. Bisika ba congolais bazali ko kende ko solo la makambo ya mutuya. Kengo Ndondo akokoma wana ndenge nini. Après ko bo sénateur Jean-Pierre aussi il est sénateur ya Kabila. Tanzaki na prison, abimi na prison, ta abimi, est-ce que solaki na peuple congolais? Asoli na peuple congolais te direct à zongi wapi na kati ya Kisasa à côté na maison ba pesi bambongo na pendant des temps bato Kabila parce que Kabila ni a pesi autorisation pour ba pesi mbongo. Sur Kabila boyaki ba nga ba pesi été ba zuki tambala ya ba meya ba sénateur ba latissier. Donc ba latissier ko lakisa biso ke azali mutu na nga ya musala. Vous comprenez? Parce que tout salaire azali ko bimana kati ya parlement ezali na signature ya mokonzi na bango. Tasiko ba keisko na milulu oyo singali ki ba sala. Na ko boya nani Martin Fayulu te. Martin Fayulu aza soda. Mais sur le terrain na Congo mobimba Martin Fayulu ayebani mingi te.
Il faut tant oyo ezali côté ya Kabila baza na mbongo batie mbongo sur le terrain bapesi mbongo ya kosakana te balongoli bakesi ya bambongo pona ke Kabila asala tout possible na nyonso nani mona mobali wana shadari ya koma wana. Mais côté na biso tozali kaka na peuple congolais siko nini oto okosala il faut que luka mutu oyo premièrement aza populaire na kati ya Congo na Kinshasa te na kati leko nyonso Congo lelo oyo soko obimisi zanga Mobutu pona kombo ya papa na ezanga Mobutu ti na kuna manono balibi Mobutu ancien président oh mona na ye on comprendre ba tu déjà comprendre non oh to yebi papa na ye et sengela ki ba opposant na biso basala milulu wana na honnêteté mais tellement honnêteté ezaki te yango tozui kozwa Martin Fayulu nakati nandi intervention à présent Moïse Katumbi abi alingaki a voté Félix Tshisekedi non alingaki te son excellence Moïse Katumbi a voté qui choix na ye c'était Félix Tshisekedi il a voté Félix T a voté sur Fayulu après sa intervention abi alingaki pour moi son excellence Moïse Katumbi a voté Félix Tshisekedi maintenant résultat est bimi à comprendre déjà que je mo ya mabe salami ne wana bengisaki bango lisusu soki tokoki kosala lisusu élection ya mbalami balé vous comprendre mais déjà bango na bango toyoki na ba information leo ezali ke oyo akende ko yebisa oyo ke keba oyo kosala o mabe oyo abimi boye ake ko yebisa mususu ke keba oyo kosala o mabe mais en caméra mingi musique na caméra ndoko yo biloko te musique te ba le Martin Fayulu asololi na Félix Freddy Matungulu asololi na Kamere ozo comprendre mais mibale oyo na masolo na bango Martin Fayulu a proposé Félix votenga ngape na voter yo oyo pe asololi na wana ki votenga na voter yo mais en réalité makambo bazali ko solola ezaki na honnêteté te na sincérité na kati na bango te déjà loboko mabe ezaki donc to sala boto ko sa bango po biso to sala boye yo ko bima ozo comprendre so ebi na kati ya monde oyo ndeko na ngai etikali kaka nzambe asunga biso parce que moto atikali ka moto choix ya moto eza choix nzambe te to tikila nzambe na temps oyo nzambe asala lolenge na ye parce que pourquoi na kati yote oyebi muzitu il était notre premier ministre na gouvernement ya Kabila na babiloko na bango na ba contrat na bango basinyaki contrat bango ishilaki muzitu abimi akomi nani honorable parce que azaki député on a motu na ibi azaso na ba 380 combien maisons na Congo wana mais surtout zongi na province na ya Bandundu okuta ke même morke akanisaki atambala moko te asala le peuple congolais na batu oyo bakabela ye mabele kuna na mboka akokaki ata kopesa chef coutumier te moi kiteni ya kotongela ye ndako na ba proposition oyo basolaka na ye c'est-à-dire tozana ba politicien te tozana batu oyo bazali kosala business na kati ya politique bazana ba intérêt personnel vous comprendre Martin Fayulu aza soda nazali ko soutenir soda mais soki tolingaki to pona Martin Fayulu et singaki to pona Martin Fayulu na kati ya opposition une année avant to bana déjà kosala la campagne parce que tokali combien de temps to kosala campagne ya Martin Fayulu po ba congolais libanda ya Kinshasa baye ou bien to kosala campagne na no po ke ba voter ka Martin Fayulu yango nazolo baboye pona Martin Fayulu tulingaki to préparer Martin Fayulu soki ezaki bongo ke Martin Fayulu nde akobima président na ya nini ya biso oyo le peuple congolais ba okende voter tulingi tout ça il ba voter une année avant ba tu bandi ko comprendre qui est Martin Fayulu Martin Fayulu azaka wapi a salanini ba tu belé ba yebi Martin Fayulu te ça c'est réalité to bossa nango te même ata honorable Francis honorable Martin Fayulu ta batunie après Milulu ya nini à Genève batunie na TV5 alobi que oui na kati ya mboka na yebanité mais nazana batu o ba ko soutenir nga ozo comprendre
mais bato wana po ba soutenir yo, oui, ba ko soutenir yo. Est-ce que bazo ça le non propagande po ba yeba yo ou ko bando ça le propagande nano po ke kombo na yo eyebana ou bien bazo ça la moko propagande po ke ba voter moko. Parce que en réalité nde tozo so na yo boye. Ba machine wana bazali kokosa biso wana to sala na yo ba mission ebele po na ba machine ezalité. Ezaki idéologie ya Kabila na batu oyo bazali kolinga Congo te. Batu sa rubrique ya machine, mais en réalité ba machine wana ezali ya kokokate. Parce que États-Unis d'Amérique ne akangi Kabila atie na klebo akangi peza kacho ya banda teka. C'est-à-dire le 23 décembre bazana besoin lisusu ya kombo ya politique na mbete. Mais tozali ko solo na yo boye na bandi ko yoka ba information komo obima bazali ko lobake nanga azali akolinga asenga soit-disant ba opposant na bato a majorité ceux qui bako ba excellent lisusu ba sanza parce que ba biloko nyonso o esingilaki e koma wana na le comité. Mais ba ngaba disa Kabila ba zana mo na mo ko financer l'élection. Les problème té Kabila ayiba mbongo ebele a sali 17 ans 18 ans na pouvoir, il faut za mbongo ebele mbongo na été ayibi le peuple congolais. Parce que Kabila Moutinho soit yebi que et politique na mbete azo uta Rwanda bazo ya na rébellion ya FP ya na Rwanda désir Kabila ya zaki ata ayeba kata couleur ya sapato ayeba kata couleur ya parfait ayaka zo lumba solo na bangombe o yazaki ko bokola na nini na Rwanda parce que en réalité Rwanda nyoso azaka la mo de ngombe na ye azo yebiso nyoso to moni ye ko beta makambo ya ko beta tolo makambo mongo te ye yebi valeur ya mongo ayeyi na mbongo na mboka na biso kaka biso ba congolais nde to sali ke politique na mba ko mandenga zali lelo ayebi valeur à parfait ayebi valeur à cravate même ata moko la liboso na été comme président de la République après abomi Laurent Désiré Kabila au mona ye na cravate ayebi ata ko telema liboso ya ndenge ba telema ka liboso ya télévision lelo komi mabundi akomi miswana ya asia meli makila ba congolais kangiye abimi lokola moto. Est-ce qu'il y a une politique à Nambe? Et ça, biso ba congolais, tout ça, ba traître. Biso ba congolais, tout ça, ba traître. Ba politicien congolais, ba traître. Bazali kosa la politique dans le ligne ya honnêteté pour le peuple souveraineté. Bazali kosa la pour na mabumu na bango. Yango ane biso tout zali ko déclarer Nzambe apesa biso choix na ye parce que choix ya mutu. Parce que motema ya moto tondi na mabende konanga yaniki motema ya moto soki nzambe azali kolakisa biso na kati ya moto bamusu bato bakufaka te mais motema ya moto etondi na mabe makasi yango mabe oyo ezali na kati ya mitema na biso yango ekendaki ko manifester na kati ya Genève après na kokata yo te na bakisa mwa ndambo tokei na fondation Kofi Annan eza suni pour na biso ba congolais Kofi Annan azaki secrétaire général ya ONU ba boma ba congolais yi azali wana ba Rwanda bazo boma ba congolais Kofi Annan akokaki ata ko fongola mbanga na yete alobela ba congolais nde bazo kufa kuna lelo Kofi Annan akufi fondation na ye na mbongo ba piyaki na Congo nde zo ya ko soutenir ba opposants congolais hein oyibi makambo ya Congo tamoko bota na fandi na zo yoka moto chaleur zo matanga Boké na fondation Kofi Annan. Kofi Annan qui était secrétaire général à l'époque. Ba Congolais butu na moi. Hein? Ba bomi ba Congolais, il était là. Silence radio. Ba pied Congo na complice na bango. Lelo toza ko lusula na yo boye kuna batu ya MONUSCO ba Tanzania siko na ba école nini boye ba butu ko beta bango massage kuna et pas ba Congolais. Na États-Unis na New York ba telemi bango nyonso pour na soki 5 personnes ba uti ko boma c'est-à-dire nous les Congolais toza ba nyama na bango baza na kati ya bilanga ba boma ba nyama baza na kati ya zamba bazo boma ba nyama na bango silence radio kozali ata politicien moko te oyo azokende na New York kuna koyebisa bango ke bino pona 5 personnes bazo boma ba bomi bo telemi salle mobimba pendant une minute de silence, il y a ba MONUSCO wana. Mais les Congolais qui oyo azali kokufa chaque jour, personne parle. Parce que biso tozali na mutu moko te. Yango nazali ko bele là-bas na Nzambe. Nzambe azali na bomoi. Nzambe akosala pona Congo. Toza elikiate. Elike pa moto. Atikalika moto. Moto akoki kokufa. Elika na mai.
mai kokauka elika na nzete kokweya mais o nyoso azali na elika epa ya Yahweh nzambe oyo apesa biso Congo parce que to corrompre nzambe te pour apesa biso Congo mais nzambe atondi na bolamu na ye nzambe atondi na bote na ye na eloko nyoso oyo asali abongisi pona Congo mais tozali kobelela kaka makila ya nzambe ekita na mboka na biso parce que décembre oyo ndenge nazali komonela ngo il faut nzambe asunga penza. Okay. Nazali ko belela bana nzambe basala nzambe oyo bazali ko sambela nzambe na onetete na temps oyo bisika nyonso zali zongisa makila Jésus Christ na mabele ya bakoko na biso mabele ya bana na biso mabele na biso parce que ata osali bambula boni libanda un jour okozonga na mabele po opema olie biloko ya motuya mais lelo tozali ko solo boye Congo ezo ko perdre valeur nango yango mwandambu ya message oyo tulingaki toyebisa peuple congolais nini elekaki na kate ya Genève. Vraiment mbote na numéro de téléphone pour tout kabana pour tout comme la suka. Sincèrement mbote na ngai nazongisi yango epa bino batubu ya mbingai Congo France. Ndeko na ngai Yannick na tonton Lucien na pesi mbote pa Didi Dipumba biska azali musala malamu bozali kosala. Nazongisi matondi pa nkolo na pesi mbote na ngai pa son excellence Moïse Katumbi oyo azali président na nga 82% ya ba congolais bazelaka ye jusqu'aujourd'hui bazali simanayi na pesi mbote pa ya honorable Francis Kalombo na pesi mbote na ngai pa Amour wa Kenge choix du peuple na pesi mbote na ngai pa ya mama Myriam Ndomba na France na pesi mbote na ngai epa ya mama Madonna Dallas na pesi mbote na ngai pa ya grand frère Marcel Kasongo na pesi mbote epa ya Rachidi Oscar na Belgique na pesi mbote na ngai na batu oyo abengami azali katumbiste le vrai ba mozoloko ya solo ba mozoloko ya mosolote oyo bazolanda son excellence sima pona kanyaka te mais ba mozoloko ya solo oyo bazali ko soutenir Katumbi bisika azali sans intérêt personnel mais bazali ko soutenir Katumbi pour l'intérêt général ya ba congolais nzambe abati la ba congolais na bosanité pasteur Albert Mputu na bosanité pasteur Paulin Mwewa na bosanité pasteur nanga pasteur Ogifaya na pesi basala nzambe nyonso Congo mobimba libanda ya Congo bana nzambe bisika bozali bolembate nzambe na biso azali kosala zala na elikia epa ya nkolo Hébreu 11 ezali koyebisa biso na kati ya elikia ezali kopesa biso nyonso tozali kondima Abraham comme papa na biso ya kondima totikala komona Abraham te mais tozalaka na kondima ke nzambe cette fois-ci akosala pona la République démocratique du Congo bato oyo nyonso bazali contre Congo nzambe akoyosa bango soni parce que nazali na elikia kaka makomi ya nzambe au moins ezalaki inspiré par nzambe te mais soki nazali kondima ke nzambe azali na bomoi nzambe akosala cette fois-ci pour la République démocratique du Congo ba congolais bazo esika na bango numéro na nga téléphone ezali bato bazali banda c'est plus 27 78 85 86 281 oya biso na kati ezalaka 078 85 86 281 merci ndenge bobenga biso na ba encouragement bo pesa biso merci nzambe abatela bino nyoso nzambe a inspiré bino pona mboka na biso tozonga sima tokanisa Congo na kati ya mabondeli nzambe akosala oyo ako mutu ya mokili akokosala biso te. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3xw.congofrance.com. Nous sommes arrivés à l'apocalypse de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à le boss José Didi Dipumba. Ndé apesi toujours chance motema munene.